Bonjour, bonjour la famille, j'espère que vous êtes bien. Moi aussi je me porte très bien. Voilà, j'espère que vous êtes très bien. Là, bon, c'est moi caméra bouquet. Bonjour la famille, coucou à tout le monde. J'espère que vous êtes bien. Moi aussi je me porte très bien. Bonjour à tout le monde. Bien, moi, boyé, bien, ça la bombe déjeuner. Voilà. Non, ça la bombe déjeuner, hein. Voilà. Bonjour, shalom d'aba homme de Dieu. Ah, chantre de l'éternel. Bonjour, Nabinonion Soto. Je ne sais pas pourquoi les autres ont fixé. Parce que je dois quand même. Non, bon, non, bien. Vous en avez le moyen son. Il va nous déranger à tout moment. Gauche, droite. Bon, voilà. Bonjour, shalom, shalom, shalom. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte très bien. Vraiment, je suis là, tout sur le ok. Et ça va bien. Et puis, ça dit sur moi bien, mon roboyé. Et ça, là, tout ma casse, tout sur le là, moi, ok. Et ça, là, tout ma casse, voilà. Donc, tout mes la mon ok, jupe, et ça, très bien. Voilà, Toye, Kande, Toyaka. Bonjour à tout le monde. J'espère que vous avez malade. Ma fifi, au moins, voilà. Donc, et ça va qui a fongoli à Sikapam. Voilà, tout va dans mon bouquet. Bonjour à tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte très bien. Vraiment très bien, je suis très contente. Ce matin, je me porte bien. Vraiment, dans ces pays, malgré nous qui ont salaté. Vraiment, à partir de la semaine prochaine, dès que vraiment congé à détente, au tozora na musala. Vraiment, après, Tokoya Kozonga. Nzambe apambola bino. Bonne journée naba oyo nyoso bolandanga. Bonne journée naba oyo bopesanga confiance. Bonne journée naba oyo bolingaka ngai. Bande konanga bambote na bino nyoso. Nako umela mingi te nazwa bino plus ou moins 10 à 15 minutes. Nakoya kozonga vers 17h ou bien 18h heure de Paris ou bien même 16h30. Nakoya kozonga pona tout ça la analyse. Il y a des konabiso, oyo, des konabiso, prophétesse Adassa. Bozela, et koti pour na banda olanda pe mission moko, il y a papa na biso le collé. To kwa kolanda oyo, bolanda ba o bolanda kite, bokende koyoka prophétie oyo ekoi ponanga. Alors na sepeli pe makasi, nga pe na sala ba analyse, il y a ba prophétie oyo ekole la rabatu, lelo pe ekoi ponanga. En tout cas, na pesibino nion soto sans exception oya kosepela asa la analyse. Ce qui orozongo na ndenge ke la danoise aza mwana nzambe ozui. Soko orozongo ke la danoise aza ndoki ozui. Oyo nyoso roza ozui ngai na oya ko répondre mutu te, na koya koluba elo pa mutu moko te, na kofinga mutu moko te. Parce que ezali prophétie kwei eza normal mutu nyonso tu akolinga asala analyse na ye mais nga na koseka kaka nga so prophétie kwei po na ennemi na ngai no sala analyse te donc voilà quoi. Alors bandeko nanga vraiment ezali ouvert bosala ba analyse et puis mutu na mutu azwa yango ndenge alingeli oya kozwa yango ke la danoise mwana nzambe ozwi yango oyo pa kozwa yango ke la danoise aza mwana nzambe te ozui olongwe so pe kolongwa na émission olongwe na yo so pe okota lisu te oza libre okei mais sous les baobas soki bozo luka ekweya te parce que sous les baobas ezalaka église te naza nanga église te ekotikalaka pe kokoma église te ata kutu nzambe abengi ngai ke na kosalela ye na lola na se awa ngai tant que mwasi jamais na koza maman pasteur wana bible wana tangaka na ozananga maman pasteur te na ozonga kana makomi na otika kozala ngote. Voilà, donc bandeko na ngai bino moko prophétie ekwei eza pona ngai na sepeli makasi lokola mama alekisi yango asali na ye bien parce que toyebani to sololaka abengi ngai te en tout cas abengi ngai te ndenge alobaka ke na mekaki kobenga mutu wana 2 fois na tindi maloba message mutu wana contacte ngai te yango na lekisi yango menga en tout cas contacte ngai te abengi ngai te yango na lingi pe kosala analyse sikoyo te na tongo na lingi vraiment na sala ngo live
tant bino so bouta ba misala tant bino so bokozala tokosala analyse soki pe il s'agit que toko benga yepe aleka na émission aya pe ko expliquer yango bien pourquoi pas parce que asa leka na chaîne na biso toko pe ko lekisa ye aya vraiment ko expliquer yango soki pe na zandoki pourquoi pas akoyi pe ko délivrer ngai mais lo na yebi ke na zala kandoki te et puis eko ezokamwisanga pourquoi boza paniquer et loko nini o ezosala ke prophète wana aleka prophète Moïse bino bokende kozala paniquer même inalekisi nganga bokoza paniquer mpona nini moto na moto azwa part na ye soki olingaka banganga okoya okobenga soki olingaka mosali na nzambe okobenga soki mpe aza escroc eza escroquerie kokende te kobenga pete bozozala paniquer mpona nini eloko nga nazo comprendre te bokomi paniquer la dandoise boye na boye akoleka na chaîne nanga bino bato bolingaka prophétie loko anga akoleka lelo nga moko na kobanda na émission avant mpona prophétesse après na suka na okotisa ye na okotisa ye na 18h 19h30 heure ya Paris professeur Moïse aoleka soki aza ya diabolo bana diabolo baoyoka ye soki aza ya nzambe bana nzambe baoyoka ye nakangi moto na makasi te bozela baobenganga nakangi moto na makasi te donc nayeka na communiqué moko ya mokie kaka juste kaka pona koyebisa bino ke prophétesse alobi analyse ekoleka biso na bino tosala analyse eloka na sepeli prophétesse alobi ke ayaki na ndako na nga na moi na butu te déjà elakisi lumière soki alobi ke nzambe akotisaki na ndako na nga na butu elingi ezala makambo mosusu epuis akoti na ndako na nga sans permission eloko wana mpe point question mark comment yo prophétesse okota na ndako ya la danoise sans permission bakotisi yo nayebi te so ezalaki ndako na nga kotaki tosala yango analyse voilà donc bandeko na nga vraiment boye ebele na oyo mpe nazoba kaka lobi samedi lobi eza samedi en tout cas nakobenga bato ya combat spirituel parce que il y a deux camps oyo bazali na camp ya papa mons nakobenga bino boya oyo mpe bozali contre papa mons boya kobenga lobi tosala live oyo ekosunga oyo bokobenga bopesa basusi na bino mosusu bozoyeba te boza contre papa mons alors que papa mons azoyeba basusi na bino te na nzela ya sule baoba papa mons akoyeba bozokondane ye mpo na nini na nzela ya sule baoba papa mons akoyeba mpo na nini bozokotela ye papa mons azali représentant ya église ya combat spirituel na Bruxelles parce que ezali na audio moko ezoleka papier moko basali ke dimanche il faut bakita kuna bandeko na nga ekozala bitumba bandeko nga na kosenga bino bitumba ebima te parce que oyo bazolinga babunda bitumba souci na bango ezali ke combat spirituel wana bakanga yango parce que mikolo Belgique eza malamu te soki bakangi yango boperdre yango yangola pardon mpo nalobaka yangola ya Congo Brazzaville ekangama ya Gabon ekangama basiège ya minene parce que combat spirituel ebanda na Congo Brazzaville siège ya liboso ebima pas même na Kinshasa mais na Congo Brazzaville ekangama chaise ya mibale ya munene na Europe moma mokili mobimba ebima na Bruxelles lelo bobunda bokanga yango donc à la fin combat spirituel ekomi na apogée et abandi kotendre apogée nango pona nini et descendre eza kitoko te alors lobi to solola boya na bargument na bino boya ebele en tout cas moyen apesa bino vraiment air exact ezate mais ekozala lobby donc soki oza moto ya combat spirituel ntango na kobanda meka kopartage bobenga en tout cas tosolola en famille souci na bino eza nini mpona nini bolingi okoma ti na niveau bitumba en tout cas bato bakoya kokufa bato bakobomana bato wana oyo wana boyebi oyo balinga kokota bamakambo ya bato bakoya na baminduki babandi kotire en tout cas ekozala kitoko makasi te eza kitoko mingi te voilà donc na pokwa toya kolobela prophétie nazozela nazwa baélément mpona baélément nyonso ekoka et puis prophète Moïse akoleka
kande to salaka atei na ye et puis a prophétiser ba oyo ba kolinga prophétie bolekani soki pe bato ba kolinga so bolingi na no prophétie te problème ezate censé lié atei to sololi na biso eza na koki pe akoki pe kopesa pe prophétie ya Congo akoki pe kopesa pe prophétie ya boye donc eza bongo aza wana ka te pona pesa ka prophétie ya bato akoki pesa pe ya Congo akoki pesa pe ya chef de l'état akoki pesa pe ya Kofi ado bato bazebele oyo ke to ko senga pe nzambe pesa la kisa biso akoki pesa biso pe prophétie kaka ya ndeko mwasi oyo asalelinga prophétie kaka ya yepe oyo akoki pe na ko pe ko senga ye a prophétiser yepe parce que ndeko na biso mwasi oyo pe ba prophétiser ye déjà na bato ebele aza pe prophétiser pa ya Adeline a prophétiser ye ndeko musu pe ba prophétiser ye voilà donc yepe aza na oyo mikumba na yepe ba prophétiser ye donc nga naza en tout cas na ko bangelo côté tant que na yebi nazali sentinelle de l'Éternel muta ko changer ngo azate muta mokili ako changer yango te bandeko nanga okoki ko ya ko changer ngate parce que ndeto zana to miyebani ce qui yo par exemple oyebani ozaka na mukumba moko boyo memaka okoma solo bébé etalio donc batito yebani bandeko nanga mais ngai en tout cas bino sobosali banalise je vous remercie banalise ya bien ou bien ya mabe en tout cas avancer bo continuer bo sala yango eza normal eza noble eza analyse parce que eloko soki bimi na réseaux sociaux mutu nyonso fois sala na ye analyse mais soko na analyse na yo o finganga o linganga ngala danoise na répondre te kutu mutu akomemanga na kaya rando te po asi na kuda na ngai yango okofinga nonga butu na moi okoloba butu na moi parce que soki ozoba makamba lokuta na yo osani mais soki mutu okontinue kaka kolandela yo cela veut dire que ochuka ye penza ko oya ye penza kota evanda epesa na kati ya mutema na ye tanga azosumba pasi wana tanga azokende boye pasi wana oui c'est normal po eza vérité. La vérité blesse. Mais si vous avez la vérité, et nga yo na mélange na nga yo na nga dandaku, nga yo na nga bien. Bien bokansi, so pe bolo baboy mama sage oboyanga. Nde bolo baboy mama milia oboyanga. So na bengeta siko oyanga. Bien bokansi mama fifi oboyanga. Nde bolo baboy toki soki wapi. Nde ka bolo balo bokansi joli batini sa oboyanga. Bokansi queen banda oboyanga. Ndeka bolo baloba boye déjà na tenge bino batu 5 soka bato na 5 bazo kota na live yo kanti non ça live te est-ce que ça na obligé bato de langue belé non nga chaîne nanga na loba na bino so ezaki ya bondoki mbele zaka plein parce que je suis une femme très intellectuelle très sage mais na tala mara mingi te poani parce que naza mwana nzambe bandoki bayaka awate. Mais ce qui n'a zaki pendant moi la bandoki banga ba ko soutenir ngati ponga mom na ebi na ndoki pona simba kisi na obanga mo pe bo analyse kati ngam na pa mta misala mabe ponga na simba kisi chaîne na ngetala mana obanga te mais tant na zoaka bato nombre na zoaka chaîne na obata etala ma bato combien botika ba G na bino no me mabino musikate no yana analyse boloba oboloba oyo kutu bakota banganga tomona na misu batu batonda akuna so to kei na ba TikTok ba blogos banani ba boyi kutu nzambe bazotalama bongo sikoyo nga kuna linga ata nzambe nanga na memi ata ko nga na obenga musai na nzambe ndi bomo le problème nga na obenga bino na makasi oyo komi prophétie et na bosisi ba prophétie te nanu bosilisi te oyo ezaka ebandeli bo bandaka ko sa ba prophétie bo saka ba analyse nga na o mata kaka et puis ndenge ezawana souci na bino ezani soki nga na bengi mosai na nzambe wana ameni nga na lifelo siko problème na bino ezani est-ce que même le sali est individuel c'est que moi je ne comprends pas soka za nzambe te est-ce que aye a utiliser nga ameni nga na lifelo yo otikala na okoti no lolati kene lo lolati est-ce que nga na yo to famille moko mama nanga kufa oyebi place akenda bayana nga bakufa boyebi bisika bakenda ngana kamwa kabino souci musu bosalaka ezana makolo ezana mutuna makolo toyebani bilongi toyebani mitema te boyebi nzambe na nga te nga pe nayebi nzambe na bino te ni ya prophète nayebi nzambe na ye te
bino bomoni nga na bisi bino ke bokeye na makasi bobenge na makasi non moto akobenga ye ata nga nalekisi ye te aleka na bachaîne mosusu bato bakobenga na bango sous le baoba eza église te bozoyoka l'air mpe prophétesse wana nakolingi kukoanalyse te ntango ye aloti ngai boyoki alobi na nga nasimbaki bible alobi aloti nga nasimbaki kaye te mpona pour vous dire ke naza prophète te naza mama pasteur te sikoyo mpasi na bino eza ne bosa baanalyse bolemba te si bobandi 1 2 3 4 bolemba te parce que ntango bosaka analyse na nga ozwaka mwa bato yaya mpo na mona kokweyaki mikolo tikaki analyse na nga yo moto olinga ozelaka olalela yango coussin continue sala mais ngai rando bokozwa nga te soki uti isaji na longwa ta bilamba na lakisi soki nsima na nga okozwa nga na rando te oyoki nakozwa nga te okotikala kozwa nga na rando na te nakozonga na domaine wana te oyo mpenza balobaka nakozonga nsima te nakoma libanga mungwa jamais je vais jamais reculer nzembo ndako tuna bosani avancer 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 na oto yembaka nakozonga nsima te nakozonga nsima te nzembo wana ekimi ngai ata boye ndenge nini nakozonga nsima te ata na pasi ata liwa nakobanga eloko te nzambe azali mosungi na ngai nakobanga eloko te nzambe azali mosungi na ngai nakobanga eloko te bandeko naza na teni na ngai ya ndako kwa donc voilà quoi mikolo bomona kaka na bateni ya ndako voilà parce que na ndako mo nabwakami na nga boye na nga l'aise ok en tout cas bo partager émission bo liker nga nazoya. Donc voilà quoi. Yo mto ya ko tia commentaire au finga ngando ki na émission oyo finga na yo commentaire na yo za bienvenue. Oyo po yo ko lobala danoise vanda na yo ko kipe bango te oza bienvenue. Oyo po ko lobana le côté eza bienvenue mais ngala danoise. Ngai la danoise. No tikate na obima na YouTube te lobaki na lobaka na obimaka na YouTube ko ngambo no linga. Ata ba prophétesse ba lekisa. Ata banganga nzambe balekisa ata bandoki bolekisa no bimate na zana bino bando monanga bokomi be esclave nanga surtout yo muto yaka kokengela na chaîne nanga la danoise asali nini batangi komba la danoise we pono sala la lise oza esclave nanga na kanga yo oza ka esclave nangai oza vraiment esclave nanga yo pe oza esclave nanga mais na poussa na pembe no te po bima sole bembe na poussa na te pot ko sole bembe ne Ntapole yo sur les bembete na poussa na nde pembe note mais na kanga yo esclave nanga o souffrir vino mobima na kati ya YouTube soka place ya la dana sa pété mukinza ozawana olobi place ça libo olobi ngai rando ozwangate en tout cas bon entendeur salut. En tout cas, je me porte bien là, je suis bien, je suis fière de moi-même, comme Dieu m'a créé, hein. Et voilà. Voilà, Dieu m'a béni. Je suis béni. Comme vous me voyez, je suis très béni. Partout, naza béni. Oli ba point nyos obino boluka na mukili. Nga nazango béni. Botia jalousie te. Etalingno. Baba ina ya baba pe. Bino bolo batala ba pe les côté belé. Ba obenga kaka la danoise. Prophète oleka nini. La danoise. Boko doka pamba. To ozala wana. Botika da